bana na yo bakotona na lopango na yo lokola bana ya nzete ya olive. Amen, amen, amen. Mibale, bolingi basi te, bozo nyokola basi. Mwasi na ndako, mwasi na libanda. Siko yebisanga lipamboli oyo bokozwa ngo wapi. Babi mwasi ya kosepelisa yo na kati na ndako. Tango ozo kipe ye bien, ozo sherire ye. Ozo sala nyonso mobali asala pa ya mwasi, mwasi wana kosepelisa yo. Me lelo soki basi, bazali kosepelisa mibali te, po mibali bakomi mitema mabe. Mibali balingi basi te, zuwa. Soki mwasi, asali eloko, mobali akosepela te. Oleko te ankuraje mwasi na ye, a mwasi na nga. En tout cas, merci mingi ne loko sali eza malamu. E rien, malamu koto achola na ye. Malamu ake na ye kokumi sa mwasa muninga na ye. Tomona kango mingi. Me moko na ndaku na ye e loko te. Na ndaku na ye e loko te. Kaka na libanda. Alo bibi lubi angote. Bibi lubi mwasa ako sepe iso. Yo na kati ya ndaku na yo. Pwa sepe isa yo. Iso loko mwufasi. Ndengo linga kaina. Na ibande, ulingi bulingo wana, puka pa ikontina hati na kata ndako. So yuka ubaniko bota bulingo wana, ikiti. Yangwa, toko te ya bilenge nini? To te ya bilenge, to lakisa bango ndenge libale zalaka. To lakisa bango bulingo nenge zalaka. Ndenge bota kambuma. Eko makajame ngayi. Meso eko mingayi, eko mabe bololo. Wane tika isu bulingo te. Alo, pona nini? Balobi akoza lokola nzete ya vinyo oyo ebota kamalamu. Bana na yo bakotona na lopango na yo lokola bana ya nzete ya olive. Yango mwoni ba oba taba tamula na kubanga nzambe. Biloko nyonso ba benefisi ya kango. Kobota ezali kabo. Kobota ezali kabo. Babi bana na yo bakotonda na kati ya lopango. Lokola ba nzete ya vinyo. Omituna. Yo tonisa lopango. Soko tonisa lopango te. Luko yeba, esika nini oyo ngana gafaki. Esika nini oyo ngana zo za libanda lopango ya nkolo. Esika nini, luko yeba ya ngo andeko nangaye. Vi, nzamba pesa biso ya mabete, apesa biso vi ya kitoko ya malamu. Biso mungo te tuzoko bebisa. Po, tuza libanda ya Yesu. To lingi kona na maloba ya nzambe te. Po moto ya to saka yao, azwa kama pamboli ya ndenge wana. Balubi ya ngubie. Moto ya to saka nzambe, akozwa mapamboli oyu bakomi ana pisom sa 28. Alo, omitala, yo to saka nzambe, soko to saka nzambe, uzwa kabiloko, siko tu nzambe, pona nini ngana soko uzwa biloko ote. Alo, to saka nzambe te. Pona katre balubibi, moto oya tosaka yawe, azwa kalipamboli ya ndenge wana. Tolu kato yeba, bandeko ngayi. Tolu ngula bapasi na bandaku na biso. Tolu ngula mikakata nyonyoso na bandaku na biso. Tobanga nzambe na biso. Toto sali lobana ye, Bible ezali ya pwete ya kabiso, pwede kisoto nzela ya bon moi. San Bible mwa ete kweyebe lokote, tanga Bible o komplande, yo kama mate ya basayi na nzambe, bazali kote ya biso. Bango ba yebi koleka, melilo to linko ndima bango te, tozo mwa to kukana na bango, ala to bosani nzambe ya sala, mutu na mutu na likabo na ye, mutu ezana musaa nango, munoko ezana musaa nango, maboko ezana musaa nango, makole ezana musaa nango, jame makole kusala musala maboko, jame matoye kusala musala munoko, to ya zolo, to linka to kompande loko wana, to omona mapambo ye na biso, ewe ba laki biso na piso msa 28, aleluya. Na seng balubi na biso. Yawe oyo afandi na Sion. Abenisa yo. Omo na bolamu ya Jerusalem. Bomo ina yo mobimba. Tango zali kotosa makloba na nzambe. Makomi na nkolo. Uzo dlande lango. Bamso wa finga. Hey, mama ana koma penza bolole. Mama ana koma zobe. Mama ana penza. Hey, ametika na ye. Anzuluke. Ondeko nanga.
yo yebite o yebite pona nini mama ta na kuta ba ndeka so mingi ko so ba yebisio omoni alobalinga okondi mate ba changer na bango na comprena ba changer abi mukireza ngola itomate tika nala na makomina nkolo tika na to sanzambe tika na sale la ye yango nde difuti na ngai omoni ya Shalom, shalom à vous les enfants de Dieu. Na pesibino mbote na kombo na Yesu. C'est bien moi votre frère, le pasteur Israël Nash. Je vous salue au nom de Jésus. Je suis précisément à Kinshasa. Naza responsable ya Ophelina. Jésus est mon papa. Na ye liboso na bino pour na représenter bino bana o bozomona na bilili pe ba difficulté toza nango. Na bandaki musala o ça fait longtemps ya koboko la bana selon ainsi dit l'Éternel. Mais ba difficulté les amingi, difficulté ya loyer parce que tozo fouté là et puis difficulté ya fouté la bana Minerval pour to chute au bandaki. To pesa ki avance mais tikali ndambo. Nazo banga ke bana oyo bakata classe bakoma nango na sukate. C'est pour cela Dieu m'a mis au cœur na lancer message oyo na batu nyonso ya motema malamu basunga bana oyo bozomona na bilili. Bana oyo bozomona na bilili ndambo na jeune rond-point ngaba ndambo victoire ndambo limité et puis ndambo l'état pesengai. Pona bande ko langa nyonso ba congolais bobi ba réalité nini to passé nango na mboka. Soki nga simple individu na ndimi kozwa bana oyo na bokola na ainsi dit l'Éternel. Soki l'état s'est décidé to mona sou ba fazer na zelate. C'est difficile ya osala ngonga moko. C'est pour cela nazo lancer appel na bana nyonso nzambe pona classe ya bana oyo pona loyer na bango kolata pe kolia na bango. Na osenga na bato nyonso baza ki sensible pe baza na motema kosunga ba sunga biso pe ba salisa biso toza na commune ya Kalamu quartier Kauka référence ya monene tukanga mina université Kimbangiste avenue comme on ngo eza marin numéro 16 numéro de téléphone na biso pona bato balingi ba contacter biso pona ba détails mosusu eza plus 243 89 72 32 229 nzamba pambola bato nyonso yo ba ko assister biso. Alléluia, alléluia. Nzambe ya kumisa mazwa lokumu. Topamboli monene na ye po azali nzambe na biso. Akotika la kozala nzambe lelo lobi pelibela na libela. Tika makila na kolo Yesu zinga biso. Tika tufungo na minoko tutato la monene na nzambe. Kolo aza nzambe. Nzambe ya po mbolingo. Atonda boboto. Balinga mina kolo. Ezali sengwe tundinga na motema. Poto partaje Psaume 128. Psaume 128. Elobi na biso nini. Poto yeba makamusi tozali kovivre na mokili awa. Eza na kati ya mukana na Nzambe. Eza na kati ya Bible. Yanga balobi totangaka yango mpe tosalelaka yango nde tokomona nkembo na Nzambe. Lelo tozomona bapasi ya ndenge na ndenge mpo tozali kolona nzela na biso moko. Kasi totanga liloba tokoka kopartage yango na balingami oyo balingaka kopartage parole de Dieu oyo balinga maloba na Nzambe. Totangi na nkombo na Yesu. Bolamu ya bato oyo batosaka Yawe. Nzembo mpona mobembo na ngomba ya Sion. Esengo na bato oyo batosaka Yawe. Ba oyo balandaka nzela na ye. Okobikela na misala na ya maboko na yo. Okozwa esengo pe bomengo. Toke na ngomba le malembe.
Balebi malam esengo na bato oyo bato saka Yahweh. Ba oyo balandaka nzela na ye. Ya solo lope ya bato to saka Nzambe bazali. Bato oyo balandaka nzela na ye bazali. Baza ya kotanga. Bato balingi su nzela ya Nzambe te. Balingi nzela ya Monguna. Ponene. Toke na de. Babi oko bikela na misala ya maboko na yo. Oko zo esengo pe bomengo. Bato balingi ko bikela na misala ya maboko na bango te. Bato balingi bazwa facilement azwi. Bayango bakomi kota bandako ya ndenge na ndenge. Tala lelo makamu ndenge ezo bima ebele ebele. O Nzambe. Mokana Nzambe eza kitoko makasi. Yango babi epesaka mayele. Tango zo tangango ozwa mayele. Balebi esengo na mutu atosaka Nzambe. Yaso tosa Nzambe. Obikela na misala ya maboko na yo. Me lelo bato balingi yango te. Bato balingi vi facile. Balingi kobika na misala ya maboko na bango te. Bazomona ngo retard. Mokili komona yo te. Ozobosala ki mokili eza ya yo te. Eza ya bato ya Nzambe. Balobi okozwa esengo pe bomengo. Tango zusala na misala ya maboko na yo. Okozwa esengo pe bomengo. Po oyibite. Me ozosala na motoki na yo. Toke na toa. Mwasi na yo, ako sepelisa yo na kati ya ndako na yo. Ako za lokola nzete ya vinyo, oyo ebotaka malamu. Bana na yo, bakoto na lopango na yo, lokola bana ya nzete ya olive. Amen, amen, amen. Mibali, bodingi basi te, bozo nyoko la basi. Mwasi na ndako, mwasi na libanda. Siko yebi sangali pamboli oyo, bokozwa ngo o, wapi. Babi mwasi ako sepelisa yo na kati na ndako. Tango ozo kipe ye bien. Ozo sheriri ye. Ozo sa niso mubala sa apaya mwasi. Mwasi wana ako sepelisa yo. Merilo sugi basi. Baza yo ko sepelisa mbali te. Po mibali bako mimi te mama be. Mibali balingi basi te. Zuwa. Soki mwasi. Asali loko. Mobala ko sepela te. Oleko te ankuraje mwasi na ye. A mwasi na nga. En tout cas, merci mingi ni loko sali. Eza malamu. E rien. Malamu koto achola na ye. Malamu ake na ye ko kumisa mwasa muninga na ye. Tomona kango mingi. Me moko na ndaku na ye. E loko te. Na ndaku na ye. E loko te. Kaka na libanda. Alo bibi lubi angote. Bibi lubi mwasi ako sepe iso. Yo na kati ya ndaku na yo. Pwa sepe isa yo. Izo leko mwufasi. Ndengo linga kai na ibande. Ulingi bulingo wana. Puka pa ikontina kati na kati ya ndaku. Soe ka ubani kubota bulingo wana ikiti. Yangwa. Toko te ya bilenge nini. Tote ya bilenge. To lakisa bango ndenge libale zalaka. To lakisa bango bulingo nenge zalaka. Ndenge bota kambuma. Eko makajame ngayi. Meso eko mingayi. Eko mabe bololo. Wane tika isu bulingo te. Alo pona nini. Balobi akoza lokola nzete ya vinyo oyo ebotaka malamu. Bana na yo bakotona na lopango na yo lokola bana ya nzete ya olive. Yango mwoni ba oba taba tamula na kubanga Nzambe. Biloko nyonso ba benefisa kango. Kobota ezali kabo. Kobota ezali kabo. Babi bana nyo bakotonda na kati ya lopango. Lokola ba nzete ya vinyo. Omituna. Yo tonisa lopango. Soko tonisa lopango. Luko yeba. Esika nini oyo nga nagafaki. Esika nini oyo nga nazo. Zalibanda lopango yankolo. Esika nini. Luko yeba yango. Andeko nangaye. Vi. Nzamba pesa biso ya mabete. Apesa biso vi ya kitoko ya malamu. Biso mokote tuzo kubebisa. Po tuzalibanda ya Yesu. Tolingi kuna na maloba ya Nzambe te. Po moto ya to saka yao, azwa kama pamboli ya ndenge wana. Balobi ya ngubie. Moto ya to saka Nzambe, akozwa mapamboli oyu bakomi ana pisom sa 28. Alo, omitala, yo to saka Nzambe, soko to saka Nzambe, uzwa kabiloko, siko tu Nzambe, pona nini ngana soko uzwa biloko ote. Alo, to saka Nzambe te.
pona katre ba lubibi moto oya tosaka yawe azwa kalipamboli ya ndenge wana. Tolu kato yeba bande ngai. Tolu ngona ba pasi na banda kuna biso. Tolu ngona mikakata nyonyo na banda kuna biso. Tobanga nzambe na biso. Toto sali lobana ye. Bible ezali ya pwete ya kabiso. Pwede kisun zile ya bon moi. San Bible mwa ite kweyebe lo kote. Tanga Bible o komplande. Yo kama mate ya basayi na nzambe. Bazali kote ya biso. Bango ba yebi koleka. Melilo to linko ndima bango te. Tozo mwa toko kana na bango. Ala to bosani nzambe ya sala. E, mutu na mutu na likabona ye. Mutu ezana musaa nango. Muno ezana musaa nango. Maboko ezana musaa nango. Makole ezana musaa nango. Jame makole kusala musala maboko. Jame matoye kusala musala munoko. Toya zolo. To linka to kompande loko wana. To omona mapambo yina biso. Ewe ba laki biso na piso musa 28. Aleluya. Na seng balubi na biso. Yawe oyo afandi na Sion. Abenisa yo. Omo na bolamu ya Jerusalem. Bomo ina yo mobimba. Tango zali kotosa makloba na nzambe. Makomi na nkolo. Uzo dlande lango. Bamso wa finga. Mama ana koma penza bolole. Mama ana koma zobe. Mama ana penza. Ametika na Anzuluke. Ndeko nanga. Yo yebite. Uyebi te pona nini. Mama, ta nakuta wabandega pso mingi ko. So ba yebi sio. Umoni ye. Aloba aningala. Okondi mate. Ba shanja na bango. Na komprena. Ba shanja. Abi Mukireza nga yito mate. Tika nala nama komina nkolo. Tika nato sanzambe. Tika nasale la ye. Yangonde li futi nangaye. Umoni yango epesi pso na. Piso msa 28 yao. Baninga mina nkolo. Bazo kote ya biso butu na moe to linko yoka te. Tozo kumona kaka biso na biso. Aloke. Lobi lobi yo baloki ngo kumu kanga bandoki. Njo kane ndoki za yo moko. Po mkana nzambe yango ye komi bien. Toko zonge lango. Yoka nenge lobi na biso. Tupande yina en. Yoka tem. Bolamu ya bato. Oyo bato saka yao. Oyo saka bolamu ya bato saka nzambe. Soko tu saka non nzambe te oza awa te. Yangwana luka. Soko tu saka nzambe te. Luko zonga awa. Oto sa nzambe. Ozo mapamboli oyo nyonso. Ese ngona bato. Oyo bato saka yawe. Ba oyo barandaka nzela na ye. Oko bikela na misala ya maboko na yo. Balibito ko bika oke neko yiba. Ula mugi na tongo, uke na vile, ubanino kuyiba na basaki abatu. Kukotza mbogo na basaki abatu. Mama batake nengene na zandu kwa saba biloko na ye. Yoke yu yibi mbogo na ye. Uke na ngoma mana zori. Yoka nishi uke na lipamboli. Siza malediksyon. Tango uzu sala bongo, su kansa nini. Mwana pelea msusu, uzana mwasi. Me uzo kene, uzo bengo na ke kopi. Kopi nini? Kopi ya kuyiba. Kopi nini? Kopi ya kukosa batu. No, batata boti kabilo kwa na. Ba mama, o basala kango, kobi manatongo kene yiba na magazen, boti kayango, eza malamu te. Ba yibi na biso, okobike na musala ya maboko na yo. Ba yibi na sute kitoki na ucha maboko na basaki ya batu. Oneza mujibi, to tika. Ba yibi okozwa esengo pe bomengo. Bomengo yo kozwa, esengo yo kozwa, ezali ya misala maboko na yo. Mwasi na yo akosepeisa yo na kati ya ndako na yo. Ba papa, mbosa ya makasi, basi basepeisa binu na kati ya ndako. Botika misu na libanda, po mwasa sa tujo mwasi, ataza mnene, ataza mke, ataza mulai, ataza mkuse, ataza li mwendo, ataza li pembe, azali ndeng, azakaka mwasi, iloko shanje zate, sepelisa mwasi yo na ndako, po za na kimia, za anesengo, bana na binoba, ba sepe na papa na mama, yateke bana
bazinga makana mawa mawa pona nini papa na mama bazako yokana te pona nini papa na mama bakabwani bukabwani pona nini tangu bayanaki bubaki bukabwana te bisengwa mukini mibali botala basi na bino bazana posa na bino basi mingi bazo souffrir comme pe mibali bele bazo souffrir ezali faute de tous les deux côtés. Yango mwe bamsu ba bota ozo seka muninga tala atoni sabana lipango balibi bana na yo bakotonda na lopango na yo balibi bana bakotonda doko kobota mingi uba seka kabatu e azola ntsana sabana azobota eske yem tazo tindango mingi pe bazanya ti abota mari chako zunga pa nzambe akukumona pesa na mwana te ukuloba nini siko Sigo mkana nzambe yango izo bana biso. Sa 28 yango. Bana bako tona lopan. Ozi zemi kolongola te. Ozi zemi bota. Kubota. Ezali kabumu nene. Toko tanga malemi malemi. Kaka nakacha biblia. Kola lubina biso. Abi ye muka linga amwa sa za zemi. Ye muka linga zemi sala nefuma. Ye muka linga amwa na bota ma. Ozo mwana. Azar na mokili za lakate. Moto ato saka yawe, azwa kama pambuli ya ndenge wana. Wana na katre. Do tango ato saka nzame, mweni mapambo yunu yango, ya wana, tango zana mapambuli yote, ato saka na yo, nzambe, te, alo luka ozo nga na nzela, ha? Komso, ozo mapambuli uyu. Yawe na biso avani na sion, ako benisa yo, Oko mwona bolamu ya Jerusalem. Bumwe na yo mo bimba. Toko mwona bolamu mukili. Mukili ko sepelisa yo. Polini, oto si nzambe. Balibi, o wumela na mukili. O mwona bakoko na yo. Pe ekolo ya Israel ezala na buboto. O wumela na mukili. Nzambe atenda biso tugumea na mukili to sepela soki tukoma kokata na bato bakomi kokata pona nini kotosa nzambe zate makamu nyoso batina na pisom 128 mutasala kango ta msusu basaka 20% bazali na bitiki bazali mbazali o batota mwana kobanga nzambe to banga nzambe ezakaka Exhortation mukie na tanga ki anabite na partager na balinga minanga o balinga nzambe na motema moko o basepela tanga yoki de banzambe zuko ya motema na ye isepeli po ayoka akabola ayeba nini na vinanga nazo kosala te na sala pe po nakoka kosa mapamboli oyo nzamba pambola bino bandeko nanga Tuza na botosi na nzambe. Dido ba oyo to tanga kango. Biblia to simba yango na maboko. Ndenge ba koma Biblia. Iza akota likolo. Kota simate. To tanga yango na motema moko. Motema mibali ba papa. Moyo ki makamba lubina bino. Mwasa ko sepelisa yo. Melele yo koma. Fami soye soumise na boite. Na kozala soumise sigo soumise ono ozandene tango yo linginga ete ifo linganga lakisanga bolingo lakisanga payange na zamwasi ale nga siko na se soumettre tu vois ikomaka nzembo soye soumise soye siko kutu mikolo esila ezalaki soye soumise soye soumise me yo ono zonyo kola mwasi Na yebi bandekwe bele basi mbali bele. Wazo nyoko fer soufe mwasi. Mwasi wazande kona yo. Uzo fer soufe. Pona ni tango linga ki uyaki. Ulingie tango bubotika banda bakoli. Ye susute. Uko umona na libanda. Na libanda ngozo umona wana. Yepe tango soko zuye bubotika. Uko lemba yeti. Na libanda ngopene tiko mikole yukomi modi. Ifo za mwasa zala mubayi na ina nandaku. Yopi mwasa uke nukulinga. Uzoko mwona. Uyibike mwasa mwininga nanga. Mwasa ndeko nanga. Me ulingi. Na yipe mwasa kubwaya te alingi. Siko mapambuli obo kuzwango.
bi ozo ke ne tout droit en faire bande konanga na ke na musika te nzamba zo lokomo na ngai ka to partager mon ko to yeba to zonga na parole to zonga na parole to zonga na parole nde to biksami nde to zuma pamboli uyu na kombo na Yesu Masia nzamba pambola biso kimya na kole igume na katsa mitema na biso bolingo ya sole bota batata ba mama to lingana na bolingo ya solo to lingana na bolingo ya solo fe kalito ya yemba to lingana na bolingo ya solo to kozwa lipamboli oyo episode 128 merci nzamba pambola biso.